tunaye masoba imarojidori ya kintinu ena bena tozali na ba chef coutumier nyonso topesi bino mbote. Salutations à tous les chefs coutumiers. Ina tukotele munanzila yani mosi papa kusu songi nzila una baba yani bene loveko wetu tuize baba yangwana topesi na mbote na papa kusu. Salutations qui nous a invités à ces assises. Eto kitu zolele lububa muna Afrika. Biso tolingi kimia na kati Afrika. Nous voulons la paix en Afrique. Yani makandi zindinga mumona ene pasi makumole kumi. Ba famille nyonso ya africaine. Tozali komona ba pasi ebele. Nous avons beaucoup de souffrances dans les familles africaines. Muna nzo zetu, muna fuluze salu. Kuna mavia, maladi, tuzole to bakalububa metekulu, tukala pembe mala. Tozali komona ba pase belé, ba maladi, banzala, ne sale zalité. Donc ba pase oyo yango tozali ko vivre kati en Afrique, tina banda kuna biso. Nous avons beaucoup de souffrances. Ina tovutu kwa muna pambo to vidila. Na yangwana tozonga na croisement place tobungela. Yani mosi papa kusu una baba tutomene tambula tole lombele akulu abana lube byamu mambo tufete banga yakula fete kala kimosi yetu yao na yangwana tozali elongo na papa kusu oye azali ngunza ya biso nyonso na kati Afrique tosali makambo ebele totamboli bisika ebele tosali ba retouage ya bukoko ya mwana tosengi batu nyonso tozala eloko moko. Soyons unis de cœur, nous sommes en recommande mwana Angola, mwana Congo Democratica, mwana Congo Brazzaville, mwana Gabon, kalundi kala diaka iwonga ko tangu ifueni. Fils de Congo Brazzaville, l'Angola. Mwana Angola, mwana ya RDC, mwana ya Brazzaville, ate kuda likolo. Do boza la susu na kobanga te tangu ekoki. Il est grand, soyons unis, tous en Afrique, Congolais, Gabon. Auluyalu salange salu. Yanu luyalu pika fete kala yentinu afete sala nzila mosi. Ele luyalu kalindi sala diaka yani ben. L'État na biso ya Afrique. To sengi na bango bayeba osala na barua na bankumu nyonso. Avant to bakosala likambu to sengi na bango bakumu il faut bazalaka elongo. Nous demandons à tous les États africains d'associer les Nkumu dans la prise de décisions importantes. Yani ma président a fait gua. Soka zoleleko. Yani ape kalendi jalo kalendi vuanda bena. Na président na biso ya bamboka na biso. Aye bake bazali ko gouverner ba. Soki azali ko gouverner malamu te, yepe bango pe bakozala te po peuple ezali komona passe. Aux présidents africains soki baza na bakumu elongo te, moye asala malamu ezaki. aux présidents africains, nous disons que s'ils n'associent pas les Nkumu à leur to baba tuna katune jambo tusueka ko. Biso tozali awa tokoki kobomba likambo moko te. Katuna pe wonga ko. Tozali pe na kobanga te. Nous n'avons pas peur. Yani si tama yalo akaiwala unu ko. Bamboka se ba gouverner ngo kala lelo te. La gouvernance est une vieille histoire. Ya mumona tuna matata ine kwa Congo Democratic. Eto katuzolele yo matata ko. Yani ya tukalendi tale mambo na putuko. Afate tale mambo baba. Tozali komona matata oyo ezali awa na RDC.
Batu bazali kokende kosala ba réunion kuna na poto epa ba mindele. Soki bango batu bazo kosala biso ba makabu oyo. Yango wana soki oza na likabulo na ndaku, il faut salela yango na ndaku, discuter yango ya ndaku po boyokana. Il y a de tiraillements en RDC, mais certaines personnes... watakwenda kuputu, kuluana kwa wetu, vabatuka. Olenda kala ministru, vabotuka. Olenda kala nani, vabolutuka. Tulombele toto, tulombozi. Bango nyonso bazali kokende kuna na mikila mindele. Bazali pana na biso. Biso batutoboti bango. Bauti na mabumu na biso. Bauti na mikongo na biso. Il faut bazala na biso elongo awa. Tuzolele diamu dietu kwa Congo Democratic menga kalindi bungu ka menge baba ko. Nuna bungu ka menge baba. Imakanda mawa afete bois. Mbimba. Elobi boy. Biso tozali koloba na Congo Democratique. Makila ekoki kotanga te. Mutu moko akotangisa makila te. Soki omeki kotangisa makila na libota na la famille mobimba bosila to lakeli bino. Etyo munaluyano luzitu tletu tubananga diambo mwanetu pangetu. Na leta azali mwana na biso. Azali ndeko na biso na respect nyonso do foto pesa bango auto pesa ka respect botos. Pouvez-vous chuter s'il vous plaît? Bango peli elis tame audia ka feti nous respectara dia. Biso pe ba respecter biso. D'abord le respect mutuel. Tu mwene tutomene moke na diambo divudi kwana. Tutomasala matono. Nous venons de suivre l'allocution du chef coutumier de la Messo. Votre attention s'il vous plaît, on poursuit notre assise. Nous venons de suivre l'allocution du chef coutumier de la Messo qui nous vient de l'Angola. À présent, étant donné que nous avons parmi nous le représentant de Monsieur le Président de la République, avec tout le respect, nous allons demander à M. Polycarpe Hello de prendre